Nakumbatse mwana mwana mbelela oso kubina na kamta oso no vutoko kile kile seleni mambo mole matoko kile kile seleni samila yesala katupila kana mambo mama mole ko nzambieto wena yetu lukufi mana tudomba mvuto kaka kufikia mola ijao kala basia mana muna bisa na kanisi ndeto kwa baraka nyonso makamu mibale ya nilete matakawa na buga kamba tomatia wako na maboti ni misala ya huwa na tomipesa na maboti ni makasi nzamina biso na nipele pene maeto kosenda nzambia kwa pesa biso repons likamu ya kubonza na mzuri tulomidani ya mwotano nyonso soki okeyu na mzuri kubonde la uzali na mbongo na pos kubimisa ya ngote ozali na pareli na posi kobimisa yango te kende kaka fukama benga nzambe na yo azali kuna penepene ya kopesa reponse pamba te bato ya maboko milai bayaka na ntango oyo ntango amoni yo ofukami olongoli obimisi mbongo na posi okangi miso bamoni oyo kuna zoba bazuma eloko na yo ya pale bakei na yango ntango yo kokokola miso ye asiakeileza ya wana tokebisaka likambo oyo ntango nyonso ezala nini eza na posi kobimisa te kende kaka kofukama benga tata nzambe akopesa reponse mokikongo batelenga na bo zomba walonde kutu bikabikisa bya bingi zomba walonda kutu bikabikisa bya bingi moti ya zomba abamba kutu na ye epesaki na ye abongisi biloko ebele esiko oyo zomba akumi na mayele yango azoza mayele ya kobomba biloko soki okei na mozole mpo na kobondela soki bayibi eloko tobatuli eloko na motu oba na kopeta mabaku olobi bali kolobake na ngamba mpe na ngamba mpe boye na ngamba alo ya kitoko te zala na mayele ndenge tobolekisaka nango nyonso tokebisaka bato ebisika tofani tobosana te kotika bato ya mayele mpo na kotala bisika wana mpo na bato ya maboko milai na kanisi toyebi tokaka na kozalela bokubeke bisalo butu tombokele tubambuka moyo mutula meso mpona kumba mutombola matati tukazuti ezono na ngawa tutawa bingudu bitabula matali minakuna kutombola matali mutula munazisake ezina zaoso tutatungwa kubutukako yele kwasala kakane tilisalo pya pyoki oko kusaliliko isongeleko kulungisiko sangila yesala tozali koyebisa kona bisala toye abapona kotungibuka kamba malamu towela bisala soki ndotuza makasi kita na kumba apati abatie nalobi toyokati matelele ya bingudu kuna lobetaka mpona mabala luka mwaye na tomatokoleko ebanga ya kotika na masate oyo ezali kotoma mawa na moka kamba mekanzo soki ndotuza kitoko te malamu te luka mamosala ya moke po ete okompletetasi na yo ya mabongi ko misala kozonga te kesaa kosala mamosala moke na kanisi tokotosa ndenge tokolobaka tano nyonso mama na likamo tomateli awa nde yango wa